Nzamba pambelo bino balingami, tozo continuer na sujet na biso ya homosexualité. O tolobaki bato bazobenga ona bakombo. Mothers balobi, misusu balobi, je vais pas trop utiliser ces termes-là, mais toyebi tozo lobela ba homosexuel, ba PD, nde tobenga souvent. Mobali a obima na mobali, en même temps to lobela pe ba lesbienne parce que nyon seza contre nature. Pour nzamba keli mwasi, il faut azana mobali, akeli mobali, pardon, mobali il faut azana mwasi. Mais lelo otozo mona mokili oyo eko imposer système na yango, eko imposer système na yango mokili diable azo sa misala na ye, eza ba réalité oyo tozo mona tozo vivre. Na banda ko expliquer, na banda ko loba, eza na bana mibali oyo ba se faire habiter par un esprit oyo esali ke ole a vivre ki mobali akomi mwasi. Pona ye aza mwasi. Pourquoi? Parce que il a été possédé par un esprit. Et l'autre fois, on a meka ko expliquer que eza dit à ba porte d'entrée. Ba porte d'entrée o ezo sala ke bana bazala possédé par ce genre d'esprit. Mama boti mwana mobali, ya lingai mwana mwasi asepelite. Mama boti mwana mwasi, ya lingai mwana mobali asepelite. Apesi nzela na milimo mabe. Tant na lo ba ko sepela te, c'est vrai toza batu. Sentiment ba empêcha ango te, ba kanga ango te. On est humain, on peut être mécontent par rapport à likambo moko et comme la mutu nyonso. Analinga za mobali, analinga za mwasi, eza normal. Mais tant na loba mutu apesi accès, mutu ake peut-être plus loin à se faire ba souci. Mususu affection comme tel pour na mwana na ezate. Mususu mwana ya mobali tellement ya linga mwana mwasi. Comme ko salema mbaba na basi. Eza porte d'entrée. Et ana ndeko moko aza homosexuel ayebani vraiment. Son atangi kombone ya mutu nyonso oyeba ye. Na landa témoignage na ye. Lui au fait c'était ça. Bon, ye aebite ke yangonde porte d'entrée. Ya obetaka lisolo. Et Bible zolo l'homme spirituel juge de tout. Et par l'esprit de Dieu, j'ai compris que ezala qui porte au mama na fungola qui pon de kwa na za akoma o akomi lelo. Et na lana témoignage de kwa na waka pasi na motema. Mama bango linga bota mwana mwasi. Tant mama bango aboti aye mobali. Malgré ki mobali na ye, mama na bango abandaki toujours ko sale mamba na basi jusqu'au point où abandaki ko tie batile sa mwana ba rouge parce que ye alingaka mwana mwasi. Et c'est comme ça que cet enfant s'est fait habiter par un esprit. Maman a habité. Ye mo mwana ana a habité que c'était ça. L'homme de kowana akoma homosexuel. Ba homosexuel o ba mibengaka basi. Non nga na mwasi. Te nzamba kelanga boy to yebi ba langage na bango. Nzamba kelanga boy. Aola lisa misu neti mwasi. Alobara neti mwasi. Asala mambu neti basi basalaka. Quel gâchis. Ba mama bo fongola matoi boyo kangaye. Pambola nzambe na mwana kitoko apesi yo. Azala mobali, azala mwasi, ayebi poani apesi yo mwana ana. O mema ngambu parce que au rendre compte ya mambo oyo zo sala. Via mwana ana lobi robeba.
omema ngambo epa na nkolo ma mwana na soka akufi ekatikali koyeba nzambe te makila ya mwana wana nzambe akotuna yo yango parce que yo nde ozalaki base eza na bamama mosusu ana mwana na mobali bon asepelaka nde na mwana na mobali alingi ne mpe mwana koma mwasi te mais aosala mwana mamba bana basi oyo epesameli bana mibali te basala me basi eza baporte faut faire très attention okamwa alobi mwana mobali akomo eloba ninga mibali na ndako basi na ye okende kopesa bapaster mosala ya kokota bagene prière pendant ke ezalaki yo nde moluki makambo nayebi ndeko moko to bandosambela na ekala tellement baeglise tokenda tosambela surtout toyebi communauté na biso baréalité ezalaka na baeglise bamasanga en général eloko mosusu okomona eloko oyo ndeko osala ya bien te me mwa oloba eza te oboyi bafinga yo oboyi baswanisa yo oboyi batonga yo oboyi bakomoloba mamu na nsima moko ndeko na biso wana azala na mwana na mobali un très beau garçon beau gosse mwana kitoko plus ou moins 5 ans aka mama zwa mwana kina kotobola mwana litoi so ezalaki ata mwana kolie moko na kibu jeunesse to je sais pas nde tomonaka bana lelo adolescence moko esali neti moko kobungisi mwa moke peut-être na loyenge na ye on peut comprendre mais mama ye moko mama ya na bamama ebele basala eloko wana soki par accident okutani na video oyo eza hasard te c'est le Seigneur qui t'interpelle osala mabe bongisa yango soki moyen ezali olongola mwana eloko litoi wana sala yango ya na bamama oyo bakanga bana bango mibali suki vous ne faites pas bien bosala mabe bozofungola baporte na vie ya mwana oyebi te aza mobali bible ezoloba esengeli na mwana mobali akata suki makomi ezoloba c'est honte pour un homme kozala na suki milai lokola mwasi et de même c'est honte pour une femme kokokola suki lokola mobali yango mama wana mwana no mobali akitoko oyebi ke mwana no aza kitoko siko okangi suki pwani otie eloko litoi pwani mama longola mwana no mobali eloko litoi kata mwana no suki bien e obongisa ye e osala ye bien a mobali baporte d'entrée mama azotobola mwana ya mobali litoi mama azokanga mwana ya mobali suki mwana na ye ya mobali suki oyebisanga ata mosusu eza style c'est pas digne mpona mobali c'est pas digne mpona mwana mobali na opesa exemple parce que yala bato ebele balinga contredire likambo par rapport ya réalité, je sais pas, fashion, tout ce que vous voulez. Et ça, il y a de ces genres, il y a misala, musala, n'a été sona, oui, musala, tel que journalisme. Dans le bas, série, il y a internet, il y a YouTube, yo si omona journaliste ya BBC te ya mutu mwindu na basuki bakanga ya mobali il y a de ces postes là ata oza maele ndene ata o remplir ba critères ko sali test au passé na sina tala na mona na émission moko vidéo je sais pas film na ebité
mutu akenda kosala babenga yango nini ake kosala test ya mosala ntango akei azwaki azali mayele mais façon na ye bayebisaki ye na poste oyo oza digne te. Pourquoi? Parce qu'azali na bapiercing, azali na basuki bakanga epo azali na batatouillage. Makomi ezoloba la nature elle-même ne vous enseigne pas. Soki na bato ya mokili ezobima propre te combien na miso ya Nzambe. Mwana mobali kata esuki mama. Mwana mobali longola elo alitoye a mobali okozwa ba problème lobi oyeba ndako sisango te. Molimo oyo kaka langage ya molimo eya ba porte ozo fungola o milimo ya okota kovanda na vie ya mwana oyo kopetese mwana mutu lobi na yo moko mama okoma olela. Nazolobela ba porte d'entrée yango nde mutu esalaka ke mwana aza mobali mais akomi mwasi parce que bafungolaki ba porte pa baboti na lolenge bazwelaki mwana wana ba makambo eza ebele ou peut-être ba parents basalaka ta musu na mentionné te. De même mwana mwasi il y a pas longtemps na utu koka témoignage moko c'est un pasteur qui a donné ça. Mwana ya mwasi akoma kobima na baninga basi lesbienne. Qu'est-ce qui s'est passé? Maman linga mwana mobali. Ta mwana botami, maman afficha comportement bien te. Pourquoi? Parce que ya linga mwana ya mobali. Ah, mwana wa mwasi na boti basi mingi na zana posa na ye na zana besoin mobali. Mwana akoli na rejet, esprit à rejet parce que la maman ne l'aimait pas vraiment. Pour ya linga mwana mobali, affection comme telle. Maman eba ite kafungola la porte. Et la maman était surprise. Ya komona muko mususu mwana na ya mwasi akomi na ba chéri ya bana basi. Do ye mwana na ya mwasi nde mobali azozo baninga basi lokola basi. C'est une abomination na miso ya Nzambe. Mwana naza innocente. Ayebi eloko te. Ta la porte o mama eko fungola la vie ya mwana. Ba parents tout ça la très attention. Bible zoloba bokola mwana selon le Seigneur. Tanga okola ako s'en détourner te. Na nzela oyo lakisi. Suko tango yo lakisi mwana nzela ya malamu te. Ota mususu yo kanisa keno eza normal eza bien. Et ko impacter via mwana na lobi. Et tu auras des très sérieux problèmes. Et wana ezaki un peu na meka kolobela un peu par rapport ya bana mibali to pe bana basi oyo. Premièrement bana mibali oyo a mobali mais pona ya mwasi. Ba masa ne basi asela mibali ki sarata so amoni mibali osa pe fier pour ni po balinga e. En fait, aso vivre comme mwasi, l'esprit à mwasi, mais a mobali. Ba porte d'entrée. Nde mutu esala bongo 95%. Ya ba kawana, ya ba pede o bazala neti basi. O ba loba kete ngala bota mamnaza mwasi nzamba sa non. 95%. Ba kana bango ezala possession démoniaque dit ya porte d'entrée. Il y a l'or moko, il y a ba rituel moko, tout ça c'est des portes d'entrée. Mais sous na ba famille, il y a ba makambu moko et salema na famille. Ba koko ba sala et sala que toute une génération et baby bongo. Ezala mibali, ezala bana basi. Donc ba maman, faisons très attention na ndenge tozo bokole la bana, na ndenge tozo kolise la bana. Toleki ba pede oyo ba mikomisi bango moko ba pede. À cause ya conjoncture ya mboka, à cause ya promotion,
parce que mbongo mususu pe succès tozomona ngo lelo showbuzz oza na poso mata wana poso fulama wana poso koma danse oke kosimba kisi e baimpose yo babiloko wana yo mutu wa mobali okoma obima na baninga mibali bakomisi yo mwasi ntango mosusu ou soit ozaka mobali me ozobima na baninga mibali nde babimaka na mwasi totanga ye makomi Lévitique 20:13 makomi ezoloba mobali azobima na mobali nde babimaka na mwasi azosala abomination. 1 Corinthiens 6 9 à 10 makomi ezoloba ba homosexuel bakomona bokonzi na nzambe te bakota lola te. Pourquoi? Parce que baosala abomination bosoto mabe makasi na miso ya nzambe et Dieu ne supporte pas ça. Toli kati na bonzambe tozopesa toli par rapport à la réalité où ezosalema na mokili. Ndeko oza na mwana to oyebi mutu ana mwana azo manifester ba symptôme ya homosexualité to ya lesbianisme nayebi ke na bana basi oza peut-être moi pasi mpona kodétecter so mwana aza na moke mais baparent faut ozalaka vigilant, c'est important. Mais na bana mibali nde ezaka facile ya comprendre yango. Soko oza na mwana to oyebi mwana moko aza na balolenge wana bobeta mwana te parce que ebele babetaka bobeta te kobeta ochange eloko te. Au fait c'est un esprit oyo eza kati na ye esprit ayoka langage ya esprit kobeta ese eloko te bapunition ese eloko te. Fo luka nzambe fo luka mosali na nzambe boke na mwana wana epa mosali na nzambe oyo aza mosali na nzambe ya solo babondela mpona mwana na nzambe akapable akobikisa ye. Nzambe akapable akobikisa ye e akobikisa ye. Soki mutu yango si akoli asi abungi nzela mwana c'est encore facile mwana c'est encore facile amuke ayebi eloko te semence yango ebandi na kose manifester pardon kosala ndenge esengeli te parce que aza na moke abandi na kolinga baninga mibali te babima tout ça mpo wana mwana moke ere yango wana nde ya koluka kosunga mpo na koyede mwana na lobi ezala malamu. Mais soki bwana ndeko to mwana to oyebi mutu moko asi akoli ako mukolo si akomi déjà kolanda banzela wana to si abebi déjà komi ko vivre ko pratiquer vie wana priez pour la personne. Nzamba aza capable ya changer vie na ya transformer parce que c'est un esprit eza yete bo finga te bo tonga te boyebi te qu'est-ce qui s'est passé boyebi te combien zo bundana nango parce que j'ai à suivre les témoignages ya ba pédé o baza na forme wana moko apesanga pasi na otolanda témoignage ne ya pas longtemps na YouTube batunie motuna bayebisi ye oza na bana ya bandeko na yo bokolaka s'il arrive que moko na bango mobali akomi lokola yo osepela nango. Moi je croyais peut-être obeta maboko alors non c'est normal ponga pe na abongo azui silence abina olinga ngote ekamwisaki ngai babisi mais so olinga ngote pourquoi yo moko olingo changer te alobi eza parce que na kokaraté effectivement il a raison, c'est un esprit. Il n'y a que le Saint-Esprit, il n'y a que Dieu dans sa toute puissance nde akoko bimisa na kati eloko wana. David azoloba tire-moi de sa prison afin que je te célèbre. Eza ba prison satanique mokangami bakangolaka ye
mokangami akomi kangola te. Eza ba prison. O mutu akobima kati na yango te. Tozo exemple moko. Mutu moko azali addicted. Et na alcool par exemple, to cigarette. Toyebi nde bakomara. Oka bazoyebisa ye ke so continue okufa. Malgré ayoki kombo liwa, mais quand même il continue. Et comme comment on appelle ça? Dépendance moko. Sans yango et simbate. Donc il y a que Dieu qui peut délivrer de telles personnes. Il y a que Dieu dans sa toute puissance, le Saint-Esprit mutoro akobimisae. Yango na opesa toli bandeko. So moni mutu abongo ko finga te. Kotonga te, kochamisa pite, bondela pona ye, nzamba obikisa ye. Wana eza pona bana mibali pe bana basi oyo. Pona ya mona ke na mwasi te na mobali, ma mwasi. Pourquoi? Parce que possession wana eza kati na ye, de même mwana mobali. Prions pour eux. Nzamba osunga. Et ba témoignage ozala. Parce que na yoka déjà, je crois, 2 PD ou 3 comme ça, bah bon, on l'a rappelé mitema. Comment est-ce qu'à expliquer? Nzamba sala et grâce. Faute de temps peut-être, moi tout quoi côté na ba profondeur on essaie peut-être de parler cas essentiel. Na yoka ndeko moko alobi yena nzela classe baninga des fois ba bando betaye. Oka ba beti et point une pose à PD. Si ko so resali bongo a osala ngo suna nko ki peda ngo osala ngo suna nko, allez-y comprendre. Donc c'est un esprit eza yete. Imaginez ba betio bali ba bomayo na nkuba. Yo continue au sel na ba bomayo ti. Mais quand nzamba yo kangola ye, c'est comme ça nde azwaki courage à témoigner ko expliquer phénomène ngo parce que lui il y avait des moments où yemo abando vanda aolela. Azo episa nzambe poni na neti mibali nyon sauté. J'étais étonné d'entendre ça. Et nayoki yango epa na ekate. Nayoki yango epa 3 PD différents. Oba na problème o to mona ba parce que ba PD na auto expliquer. Yana ba oba mi komisi moko parce que azo ko rane pas cité. Mususu alingi promotion mais o ezake oba lobaki abota mabongo bien que nzamba kela mutu bongo te. Donc en fait, il s'est fait habiter par un esprit. Alobi je plairais des fois nandako. Pourquoi na neti baninga mibalité? En fait, il y a force moi de dominer. Bref, priez pour eux ou encore prions pour eux nzamba osunga. Sozo mona mwana na ba symptômes to ba signe wana luka nzambe pona mwana na avant que ekoma trop tard. Parce que nzete to yoka ba lobara ba bongisara ngo tango eza moke. So etengami okobuzongisa mais so si ekoli etengami donc so bolobi bo forcer risque eza bobuka nzete wana. Est-ce qu'on a rechité pona silisa na bandeko oyo amikomisi PD ye moko? Toi amikomisi lesbienne à cause de la déception, à cause parce que la réalité est belé ba raison o ba pesa ba moko. Que non na jo ajo wa mwasi ajo te wa mwasi nzamba azobate mobali akomine PD to amikomisine homosexuel parce que alingi promotion, parce que alingi combo succès. C'est ça le diable a ko imposer au kama ambo eza o nzamba linga te po to en conflit na nzambe. Et là, liboso il faut boyeba. Bible zolo ba pona bato ba sala mambwana bokonza likolo pona bango ezate. Or po nzambe eza bobika. Et c'est nzambe eza bobika. Zonga mobali. Zonga mwasi. Eza soni. Eza kitoko te. Nzamba azobate. Soki mwasi na mobali bazalate na mokili nde batu na mokili bazate nde mokili tonda te. Donc po mokili tonda il faut mwasi azana mobali, il faut mobali azana mwasi po mokili tonda. Po tozala nde tozanga nazali parce que
Mama na papa nde babota ye ngai. Papa na papa te, mama na mama te. Yo mibenga mobali, yo mwana mwasi. Ozala na muninga mwasi na yo to mobali na bobota kasi totala bino te. Bobota. Yo mibenga mwasi. Wa mobali. Na yo mobali ozala na muninga mobali lokola mwasi na yo. Bobota totala bino. Bobota te. Et pourquoi ko persister ne loko ya mabe? Oyo ko mema bino nulle part. Parce que tout passera, dit la Bible. La Bible dit que tout passera. Mokile roleka. O nyonso to osale roleka. Siko okende wapi? Ozala wapi? Po bato nyonso ba osala misala o ezo sepelisa nzambe te to misala o nzamba alingaka te. Suka nango ezala suka na bango ozala moto. Or nzamba na posa bobika. Nzamba na posa un jour soki yesu azongi to okufi lobi ozana kimia. De sengelo bongo la motema. Nzamba lingi yo. Posa nzambe eza ozala yore. Peut-être c'est dit à une déception. Les autres basi ba comme lesbienne parce que déception. Mususu a réseau belé. Écoute. En Christ, il y a la joie de vivre. En Jésus, il y a la paix. En Jésus, nyonso ya malamu mutoro luka ozwango kuna. Oya tolika tina bonzambe. Tout ce que tu as besoin, tout ce que tu as à faire, eza kondimela Yesu na vie na lokola mokonzi pe mobikisi. Oluka église malamu ba encadrer yo. Nzamba capable a opeso esengo o zanga kitango mulai. Po okomi bongo di ya kozanga eloko moko. To ya manki ya eloko moko. To ya réalité moko o ekomela kiyo. Mais nzamba capable ya ozong selo esengo. Yango ndimela Yesu bongo la motema. Pesa e vina yo. A capable de transformer, de changer vina yo. Même yo oyo omona ke oza mobali. Mais batanda sabana basi. Ozo kwa robimana eloko ngote Yesu a capable de robikisa yo. E bandeko o mibali o bakomisi ba homosexuel à cause de la réalité, il y a circonstance. Parce que on a besoin de bongo. Parce que on a besoin de promotion. Parce que Bible zoloba l'homme mutarobika na arolia na motoki na ye. Esengeli au travail dur, au sala. Na motoki na yo. Oluka musala lokola mobali. Parce que ma zoloba, Dieu bénira l'œuvre de vos mains. Oyo rosala ata ya muke ozozwa, sepela nango. Nzamba opambole po ofulu sango. Bomengo, bozui, ba richesse, ozozwa na ndenge ya mabeto na nzela ya malamu te. Et okeno nulle part. Et osalo eloko te, et obongisa vie na ote. Au contraire. Au monde arrêté, malgré tout ce que tu fais là, aux anoura na esengote. Au monde angote. Au monde arrêté, malgré tout ce que tu fais là, aux anoura na kimiate. Au monde angote. Ce que muto azorata msuka a 10, mais na muto kinae. Aza na kimia. Aza à l'aise. Pourquoi? Parce que azongo na ndenge ya propre. Tope na lolenge on zambe alingi ezalela. Mais na forme oyo zo kene na wana te. Et puis, elo mususu, ngana kamwaka, nazo silisa en disant ceci. Bible zoloba, l'homme est le chef de la femme. Mobali, aza
chef. En d'autres termes, koza mobali et à lokumo, hein? Koza mobali et sengo. Koza mobali eza bien, eza goût. Sikoyo papa, comment yo mobali nzamba apesi yo ba valeur, apesi yo ba lokumu, asali ozala chef, yo ndo domine, yo ndo pesa ba ordre, parce que sengeni mobali aza likolo mwasi, Bible elobi yango. Yaya, yo zomikomisa mwasi vraiment ya solo wana. Mwasi esengeli azala na sa mobali, mwasi esengeli azala sa ya mobeko ya mobali, mwasi esengeli badomine na mobali. Bible ezoloba sikoyo yo mobali nzambe apesi yo lokumu, nzambe apesi yo ba valeur, eza esengo kozala mobali, yo mikomisi mwasi ya solo wana, bazwaka yo lokola mwasi, epa moninga mobali adomine yo, akomiso mwasi, do okoma na se na ye spirituellement et physiquement. Donc ozolongola otobenga na lingala moto, do baolongolo moto, baokomiso elo opamba, et pourtant nzamba sala o mobali. Oyebi pourquoi mobali atelemaka? Toujours comprendre. Parmi ba raison ya kotelema, ça symbolise encore, ça signifie l'autorité. Siko yo bapesi autorité, mais ozo autorité olingi no ngote okabango okoma nona franchement comment moninga mobali, permettez-moi, excusez-moi, angulutaka yo vraiment, yo mobali, moninga mobali akomisi yo mwasi po anini, po oluka mbongo, po na nini, po soi-disant pasi, po na nini, po oluka promotion, ozoluka succès, ozoluka kombo. Dieu contre ça. Nzamba alingi yo, et ana besoin bonheur na yo. Zonga mobali, ozala mwasi te, ozala mobali, ozala mobali. Tande nzamba sala yo, tamita na kitalatala. Toyebi mingi bandeko, la plupart ba homosexuels, ezalaka ba vrai Joe nde tobenga na lingala. Tan nzamba kela yo, azwa vraiment tanko sala yo, azwa tanko kela yo. Qu'est-ce qui se passe? Obonyo za la tata ya bana, ozwa mwasi, obota na mwasi. Vraiment, quel gâchis. Na ebela lipamboli yo nzamba salela yo, vraiment tandengoza. Taka nde nzamba kela yo, mitana kitalatala, telongi na yo, mitala bana likolo tina se, kita, tandengoza, vraiment ya solo wana, olo honore nzambe, obala mwasi, obota bana, ya solo wana vraiment, makambo yo sala yango wana. C'est triste, c'est regrettable, c'est honteux. Zonga mobali. Mama, zonga mwasi, kuna na simbite parce que ya soni tellement, moi una lobezate. Oza mwasi kitoko. Nzamba kapaba ozong se le sengo, ozangita molai, obungisaki. Ba conséquences néfastes eza ebele pona batu oyo ba mikomisi mibali baza basi, pona basi oyo mibali oyo ba mikomisi basi. To mibali oyo c'est vrai ye ba bimana yete mais yenda bimana baninga mibali lokola basi. Il y a des conséquences néfastes. Il y a des conséquences sérieuses.
non seulement spirituel, mais physique. Ya mabe penza, ya mabe makasi. Ya mabe makasi. Nazoyeba te naloba o wapi. Nazoyeba te il y a des maladies physiques. Nzamba boma Sodome et Gomorrhe likolo marambo. Courage que tu as continué ezate. Parce que ça fait trop mal. Ça fait trop mal. Toute la vidéo on a souka. Parmi les conséquences. Oh lelo bat baro lukela ba promotion. Tabisika satana o mema batu. Tokutani mbala sima na numéro asika. Ba question na bino e osunga biso. Ba conseil na bino osunga biso. Ba suggestion na bino. Poto créer ba sujet misusu e nzamba opambola bino. Tomona ni mbala sima na numéro mususu. Ezalaki toli kati na bonzambe. Avec Mère Dorcas, la grande dame, Nzamba Pambola Bino. Et ce que vous qui intéressé, to Simba Maki, vous avez besoin de prière, il y a conseil, vous hésitez, to Zawana, poto Sungana. Quant à moi, je vous revois prochainement. Que le Seigneur vous bénisse. Merci.